son nom. Jéhovah est son nom. Jéhovah est son nom. Jéhovah est son nom. Puissant guerrier. Código do Penhel. Código do Penhel. Código do Penhel. Estrita santidade. Estrita santidade. 1 do Pedro, capítulo 1, versículo 15. 1 do Pedro, capítulo 1, versículo 15. Mas, ok. Como é santo aquele que vos chamou, sede vós também santo em toda a vossa maneira de viver. Sua essência de ser. Ok, Nzambe apambola biso. Boye malamu liboso ya Nzambe mokeli. Yebisa muninga azala awa, pesa muninga mbote, yebisa ye zala awa. Zala awa. Zala awa. Seja aqui. Seja aqui. Seja aqui também. Ok, tufandi. Sentemos. Topesi Nzambe merci. Agradecemos a Deus Por abater biso. por que nos protegeu Mbula mobimba. todo o ano completo. Tokomi na suka eza biso te. Até que chegamos ao fim, não somos Moins de 3 jours etikali. esses 2, 3 dias que Toza obligé kozala attaché na Nzambe somos oyo. obrigados a nos aproximar perante a Deus. Ezali ane ya attachement na makolo ya Yesu. É o ano de se aproximar nos joelhos de Jesus. Yango ne epesi biso gloire po ete mbula esila malamu. É que nos dá a glória para que o ano termine bem. Me posa ya Nzambe Mas o desejo de Deus, na conclusion, na conclusão, il faut ete mutu azala transformé. tem que ser a pessoa ser Conclusion ya transformada. Nzambe yango A wana. conclusão de Deus Azala transformé na eloko inutile para ser transformado numa coisa útil, oyo ezali nzete ya kokauka. que é o pau seco, Po ete obana koflote babiloko oyo emelaka yo. para que comece a resistir às coisas que te engolem. Balobi il faut contrôler mouvement na yo. Disseram que tem que controlar o teu movimento, Oza transformé és transformado ou bien oza ya kozinda kaka. ou estás mergulhado. Oyo ozalaka yango ozali. O que foste é que és até hoje. Mais lelo eza eloko mosusu. Mas hoje é outra coisa. Bazoteya biso na mokanda ya Matthieu 28 Estão nos pregando no livro de Mateus 28, verset 1 kino na 8. versículo 1 até 8. Matthieu 28 Mateus 28, verset 1 kino na 8. versículo 1 até 8. Totelemi. Levantemos. La résurrection de Jésus-Christ. Après le sabbat, à l'aube du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre Marie allèrent voir le sépulcre.
Et voici, il y eut un grand tremblement de terre, car un ange du Seigneur descendit du ciel, vint rouler la pierre et s'assit dessus. Son aspect était comme l'éclair, et son vêtement blanc comme la neige. Les gardes tremblèrent de peur et devinrent comme morts. Mais l'ange prit la parole et dit aux femmes, pour vous, ne craignez pas, car je sais que vous cherchez Jésus qui a été crucifié. Il n'est point ici, il est ressuscité, comme il avait dit. Venez, voyez le lieu où il était couché. Et allez promptement dire à ses disciples qu'il est ressuscité des morts. Et voici, il vous précède en Galilée. C'est là que vous le verrez. Voici, je vous l'ai dit. 8. Elles s'éloignèrent promptement du sépulcre avec crainte et avec une grande joie. Et elles coururent porter la nouvelle aux disciples. Parole du Seigneur. Amen. Mokolo ya kopema esili na tongo penza. Maria Magdalena ndoi na ye, mama ya Jacques na Joseph bakei lisusu kotala cimetière. Na mbala moko mabele bandi koningana makasi. Angelu ya nkolo auti na likolo, aye kolongola libanga pe afandi likolo na yango. Elongi na ye ezalaki kongenga lokola moi. Pe bilamba na ye ezalaki pembe penza. Basoda bayoki somo pe babandi kolenga. Bakomi lokola bato bakufi. Angelo alobi na basi, bobanga te, nayebi te bozali koluka Yesu oyo babomaki na kuruze. Azali awa te, asi asekwi ndenge alobaki. Boya kotala esika nzoto na ye ezalaki. Bokende noki koyebisa bayekoli na ye te, asi asekwi pe sikoyo akei liboso na bino na Galile. Bokomona ye kuna. Wana ezali sango na ye libino. Batiki cimetière noki bazalaki kopanga mingi, kasi mitema na bango etondaki na esengo. Pe bakei mbangu mpona koyebisa sango yango na bayekoli ya Yesu liloba na Nzambe wa. Amen. Português. E no fim do sábado, quando já despertava o primeiro dia da semana, Maria Madalena e outra Maria foram ver o sepulcro. E eis que houverá um grande terremoto, porque o anjo do Senhor, descendo do céu, chegou e removendo a pedra, e sentou-se sobre ela. E o seu aspecto era como um relâmpago, e a sua veste branca como a neve. E os guardas, com medo deles, ficaram muito assombrados e como mortos. Mas um anjo respondendo disse às mulheres: não tenham medo, pois eu sei que buscai a Jesus que foi crucificado. Ele não está aqui, porque já ressuscitou, como tinha dito. Vinde e vede o lugar onde o Senhor jazia. E depois, imediatamente, e dizei aos seus discípulos que já ressuscitou dos mortos. E eis que ele vai adiante de vós para a Galileia. Ali o vereis. Eis que eu vou-lhe tenho dito. E saindo elas, presurosamente do sepulcro, o temor e grande alegria, correram anunciá-lo aos seus discípulos. A palavra do Senhor. Amém. Na tongo na mokolo ne yenga, mokolo ne yenga. Maria kendaki na nkunda, akei na nkunda. Kolo Yesu abimi, likamo yako kamwa. Kolo Yesu abimi, alléluia, alléluia. Amen, église. Amen. Ok, tobeti maboko pona loba na Nzambe. Tofandi. Semaine passée na Pegnele, Na semana passada, bateyaki biso sur la conclusion de Dieu. nous
regarde la conclusion de Deus. Posa ya nzambe Desejo de Deus ayebi ete mutu nyonso ayokaka liloba na nzambe oyo que toda pessoa que oyo ouve ayoki essa mbula palavra, mobimba ayoki baenseignement ayoki baprédication ayoki baexhortation ouviu todo o ano completo. nzambe akonclure ete mutu nyonso ase transforme Deus concluiu a dizer que todo homem foi transformado. mpona Ecclésiaste 12:15 balobi Eclesiastes 12:15 disse: oyo mutu nyonso akokozala tudo que o Akoko homem pode sala. ser ou que pode fazer ezali kobanga nzambe é temer a Deus mpe koobserve commandement na ye ou observar o mandamento dele. eloko wana yango nde ekobongisa yo Essa coisa é que vai te melhorar. il faut mutu akontrole mouvement ya esprit na ye O homem tem que controlar o movimento do seu espírito. ayeba ya solo nabangaka nzambe Na verdade, ya temo a solo Deus. ngai natosaka mibeko ya nzambe Na verdade, eu obedeço os mandamentos de Deus. batiaki biso sur le contrôle Nos pregamos sobre o contrôle ya mouvement nabangaka nzambe controle do movimento. Temo a Deus. ngai nabangaka nzambe Eu temo a Deus. soki nabangaka nzambe bongo mibeko natosaka yango Sim, temo a Deus e os mandamentos. Costumo obedecer. na marke 10 yesu na jeune riche wana No Marco 2, yesu nalingi nalanda yo nalingi bokonzi ya nzambe jovem e o Jesus. bible elobi jésus lema yesu alinga ye mutuna ya boye na age na yo otuna ngai olingi omona bokonzi na nzambe Esta pergunta, nasepeli na yo essa tua idade, vai me kende perguntar tosa no mibeko reino de Deus. nyonso natosaka depuis libumu ya mama na ngai depuis bomwana na ngai naza mwana oyo nabotami na famille chrétienne nazwa bateme kutu nyonso wana nayebi mibeko nga moko mutu nateyaka yango Tudo eu sei. yesu alobi soki bongo teka biloko oza nango Jesus disse assim: vem yaka olanda ngai e me segue. yopesa na babola Dê aos pobres. bible elobi lisasombri mutu motema ebebi Bíblia ye diz que o coração motema dele ebebi ye estragou. motema ya mutu oyo azotuna nalingi nabika Coração de alguém que está perguntando se precisa. eloko mutu nyonso akosala eza ya kobanga nzambe Coisa que o homem pode fazer, temer a Deus mpe ya kotosa mibeko e obedecer os mibeko mandamentos. yango wapi Quais são kasi oyo nyonso yesu ayebisi yo esses? oyo nyonso bible elobi Tudo que a Bíblia lwa ya moïse yango oyo a lei de Moisés. yesu alobi ateyi ateyi Jesus batindi disse, baprofete pregou. bateyi bateyi Mandou os profetas pregar. batindi bapotre bateyi bateyi Mandou os apóstolos. soki okotosa yango Se você vai obedecer, wana oza disponible très capable aí estás disponível. sans jugement soki batuni yo soki yesu ayo kokende Sem julgamento. Se te perguntarem, okoloba na voi vive na kokende me soki te okoloba ngai nayebi te nzambe mutu ayebi Senão vai dizer me que não mibeko sei. deja eza jugement Mas o mandamento, às vezes, ndenge ozotambola oyebi kojuge vi na yo como estás andando, sabe julgar. soki tua batuni vida. yo soki yesu aye lelo Se te perguntar se Jesus viu hoje, okende vai sim. o nayebi te nzambe mutu ayebi wana ntango tozalaka na maternele nde okoloba ete nayebi te nzambe mutu ayebi Aí quando estava me na ekole lokola oyo que Deus é quem sabe, mas mutu ayebi ke soki yesu aye na escola como esse, o homem sabe, se Jesus vir, na okende eu vou. me yo Mas você oyebi lisusu te não sabes mais. lelo bazoteya biso Hoje estão nos pregar. soki obangi nzambe Se você temer a Deus, soki otosi mibeko na se yo você obedecer os mandamentos, eloko nini okovivre o que vais viver l'ouverture é a abertura. l'ouverture A abertura de Deus. yo apesa ogifle ngai nalobi abertura de deus loba abertura Vais viver a abertura. kuna suka nde bakodécouvrir ete abertura oyo eza nzambe nde Lá no fim é que vamos descobrir se eza l'ouverture mutu oyo aza transformé a pessoa que está mutu oyo transformada, abangaka nzambe a pessoa que teme a Deus, mutu oyo abatelaka mibeko a pessoa que guarda o akovivre mandamento, ouverture ele vai viver a abertura. abertura ouverture Abertura. entre parenthèses Ecclésiaste 12, 15 Entre aspas, Eclesiastes ce que 12, doit 15. faire tout homme ce que doit tout homme yango wana nde soki mutu abangi nzambe Se o homem atosi temer a mibeko Deus, obedecer os mandamentos oyo ezalaki ya kokangama que estava coberta, oh, est ce que bozolanda ouverture oyo ezalaki ya kokangama esali nini que estava fechado, vai se abrir. wana kokoluka lisusu fongola Vais a busca mais. awa ozoluka fongola Vais mais a busca da chave.
mibe kokobanga kotosa yango Falta de ozala bafongola nyonso ya mokili mobile. Falta de obedecer os mandamentos. L'ouverture, action d'ouvrir. Elakisi kotosa kaka na fongoli déjà. Quer dizer, obedecer somente já. De commencement de certaines choses. Ebandeli ya makambo mosusu. O princípio de outras coisas. Eloko elela wana. As coisas que choravam. Bino boyoki te kati ya yembi. Não, Nazala makambo ebele na bombi yango na motema. Nakoki te ayembi bino olandaka na bino te. Vocês não kati ya ayembi Katia cantou. alobi nazala makambo ebele Que tenho muitas coisas. na bombi yango na motema Guardei em mim. nakoki te Não consegui. yango na exprime yango na nzembo É isso que exprimiu no ye ayembi bongo. canção. Ela cantou assim. Commencement, c'est le commencement de certaines choses. O princípio de alguma coisa. Nini yango commencement tango mosusu nazalaka mutu oyo alelaka awa na bandi koseka. Às vezes Eza commencement. de lamentações, mas hoje Naza mutu ya pasi awa na komi boye eza foi ebandeli. alguém de sofrimento. Hoje Trois. trouxe é o princípio. C'est l'occasion, l'ouverture c'est l'occasion. Nazui occasion ngai pe. É a ocasião, eu também consegui. C'est le virgule moyen, Vírgula, meio, virgule manière d'entrer dans un sujet. vírgula, Nde ngai pe na maneira de koti. sujeito. Consolati nini? Ashora. Marido Salejo. Fica bem. Senta bem. Occasion, virgule, moyen, virgule, manière d'entrer dans un sujet. Na pena koti na likamutele. Eu também entrei no assunto X. Eloko okota kate wana. Coisas que você não Awa nga conseguiu. pena bani kokota na ba coopération Aqui eu wana. também comecei a Nazui ouverture. receber a Na Matthieu awa do Mateus. bazotalisa biso mutu aza transformé. Então nos mostrar a pessoa que está transformado. Basi oyo Essas mulheres baumeli na Yesu. que permaneceram muito tempo com Abikisi Jesus. alongoli milimo asauve akangoli asali oyo akoki kosala. Fez o que Yesu estava aprometre bango Jesus os prometeu. ete na kosala 3 jours na kosekwa. Que vou fazer 3 dias e vou ressuscitar. Bango bazaka wana Eles estavam bazelaka promesse esperavam da ya Yesu aloba. do Jesus que tinha Na premier jour ya semaine lokola lelo dimanche. no primeiro dia da semana, como hoje domingo. Na bayuda babana kocelebre saba ndenge nzambe asilisa misala. Nos judeus Lokola celebravam 6e sábado, jour. como Deus tinha terminado. Me ntango Kristo asekwi dimanche Quando Jesus na tongo ressuscitou no domingo yango de biso manhã, bakretien é aí nós cristãos tokoma kosambela dimanche. começamos a rezar no Baninga domingo. mosusu batikala na saba. Os outros Me ficavam biso mpo na résurrection ya Kristo no sábado. Nós como na ressurreição yango de premier Jesus, jour na biso o nosso primeiro ya dia semaine ezalaka dimanche. da semana é domingo. Maria Magdala na Marie mosusu Maria Magdalena e balobi alobaki 3 jours tokende ata na sepulcre totala dias. Vamos na sepultura. bakuti bayoki tremblement ntango bakomi Ouviram o terremoto. balobi l'ange du Seigneur descendit du ciel. Disseram que o anjo do Eterno desceu do céu. Aye kolongola libanga Veio remover a pedra. elakisi libanga lokola obstacle. Que quer dizer, a pedra como Oza oblige kozala transformé és obrigado a ser transformado. po ntango obstacle ezoya Porque quando o obstáculo está vindo, oyeba ndenge nini kokota. para saber como entrar. L'ange vint rouler la pierre O anjo veio remover a et s'assit dessus afandeli libanga. e sentou. Soki oza transformé Se és transformado, eloko oyo elelisaka yo wana aquela coisa que faz oyo ezali obstacle na vie na yo o wana teu obstáculo. ntango yo oza na mituna ekozala ndenge nini eza ndenge nini. Quando tens as perguntas, dizer como é que Bible elobi aspect ya ange ezalaki lokola éclair a Bíblia diz que o aspecto do anjo estava como se bilamba na ye pembe lokola neige as roupas brancas. bagarde oyo batia na tombo Os guardas que foram metidos lá babandi kolenga começaram a tremer. bakomi lokola bakufi mpo na présence ya ange. Ficaram como se fosse morto por causa Ange da aye presença lokola do anjo. kake O anjo veio como se fosse relâmpago. bongo ange alobi Aí na anjo basi wana naquelas mulheres. mpo na bino Por
vocês bobanga te não temem, mpo nayebi ete porque eu sei bozoluka yesu oyo batiaki na que ekulusu. vocês vieram à busca de Jesus que Il faut différence ezala Tem que haver diferença. na bagarde oyo bayaka mpo basala eloko mabe, Com bato oyo baza na ngambo ya nzambe na baoyo baza na ngambo ya nzambe te. Il faut différence ezala. Présence ya ange mpo na bino il faut elakisa eloko, mais mpo na baennemi il faut esala mpe eloko. Mas para os inimigos, Mpo na bino bobanga te eloko elelisaka baninga para nós não oyo podemos ebomaka bango, as coisas me que mpo na fazem bino os outros. lokola ozoluka yesu oyo akufa. Como vocês vieram à Nazoluka busca de Jesus yesu na que vi na morreu, ngai. estou à busca Makambo de Jesus na ezosimba minha te vida. soki yo As coisas te não estão a dar. balobi yo kokufa te na présence ya ange. Disseram que você não pode morrer. Il faut na différence presença do ezala. anjo. Tem que haver diferença. Ndenge nini ntango nzambe abetaka bamechan yo mpe babetaka yo? Como é que Deus, quando bate os maus, você também é batido? Mpo na nini? Por quê? Il faut oyeba oza na ngambo nini. Tens que saber. Balobi aza awa te mpo na bino. Disse, ele não está aqui. Mutu oyo bozoluka aza awa te. As pessoas que vocês vieram à busca não está aqui. Ndenge ayebisaki bino. Assim que ele vos disse, Boya kotala esika ezalaki ye. venham ver onde ele estava. Avoir accès. Havia- Soki babengi yo Quando te yaka chamam, otala esika elalaki ye, venha ver onde ele estava. elakisi yango nde ouverture. Significa dizer que há o Mpo libanga ya monene eza obstacle mpo omona na kati Porque oyeba yesu aza te. foi obstáculo. Me lokola okutani na mutu oyo azopesa yo orientation, Mas como você se encontrou com alguém que está aqui, yaka otala. venha ver. Eza te ya kolongola libanga te, Não significa yaka otala esika elalaki ye, Venha ver onde ele estava. yango nde ouverture. Isso aí que Bilamba ya pamba, le tombeau est vide. os poucos Kozala na accès, tem acesso. avoir accès, Tem acesso. accès A. Acesso. Accéder. X, acesso. Soki ozwi ouverture, Se você soki ozwi receber transformation, se você receber soki obandi transformação, kocontrole mouvement ya esprit na se yo, começar a controlar o movimento, okozwa ouverture na babiloko nyonso vai ekangama. receber a abertura em todas as coisas. Libanga oyo batia mpo omona te na kati. A pedra que Mpo vai yo kokozala soki ange te kolongola libanga, Você não pode apesa yo accès kokota mpe kotala. Okozalela wana, okozalela wana. Vai ficar somente Ozozela yesu alobaki akobima ntango mosusu na midi ntango mosusu na à pokwa. espera de Jesus já dizer Aza te combien bozelaka moyibi aza kaka awa, mwasi na ngai aza na mobali awa na kati ya ndako, mobali na ngai aza na mwasi awa nazozela ye awa, nzoka ye abimaki deja na janela, talvez ele já saiu da janela. yo ozovandela ye awa. Está somente aí. Ezalaka mpe Insiste ezalaka ozela olobi mutu oyo aza kaka na kati a dizer que não, essa pessoa. soki obengaki deja polisi andenge akopesa yo Se já furada, né? Polícia. mpo okosi ye Furada, porque ele aza awa aza awa tá aqui, tá aqui. abimaki deja. Já saiu. Toza na moninga na biso tozalaka na ye na ligi, Temos bakoko na ye babungi mwa balukiluki tobondelaka bake ye aza na ndako awa na batishapa. a dizer que estão aqui nessa casa de bate-chapa. Semaine passé ezali mercredi soki mokoloni aza na batishapa ye mwasi na mobali baye bakoti na lopango baumeli wana botala boya kotala nzoka ye ayebi furu atomboli shapa Ele afinal abimi kuna ake kofunda koko na ye na la polisi koko baza libanda bazozela mwana aza kaka awa o avô estava aí. ezalaka mpe okokozela wana journée mobimba Pode exasperar aí todo. me na kati mutu aza te. Soki mutu apesi yo accès wana Se pessoa te alongoli deja eloko oyo esalaka obstacle mpo omona kati que te faz com que elakisi alingi yo yango nde ouverture. significa dizer que ele Oh, amen. Oh, eza bongo te não é assim. basungi yo omoni liloba oyo pleine na délivrance Você sabe essa palavra? ezosunga yo ezotalisa yo noir sur blanc Tá te ajudando a sur ver oyo yo ozali. o que você
liloba oyo pleine na délivrance Essa palavra está cheia de epesa yo accès no ya kotuna lisusu basalanga nini que te dá acesso. oyo basala yo wana osi oyeba yango O kala que é que tem me feito? O que tem me umela kaka po mutu moko te apesa yo accès ya kotala na kati alobi bokende aprécédé na Galilée ndenge ayebisaki bino bino mpe bokende koyebisa bayekoli na ye balanda balobi malgré kobanga falar aos seus discípulos basi wana malgré kobanga as mulheres me bazalaki na esengo apesar de temer mas na poasa bakei directement eza te bazoli promptement bible elobi kaka na minute ntango balobi soki ozwi ouverture se você receber a abertura batindi yo te mandar kozela midi à droite te nós vera omoni ndenge toyokaka liloba oyo awa eza ngai soki babengi nani ayebi ete vie ezali ferme yo kozela mama na koyebisa elobi kuna balobi promptement ntango ozwi ouverture ezali ntango ya koloba oh amen église eza ntango ya koloba eza ntango ya kosala eza ntango ya kokende promptement eloko oyo yo omoni wana kende na lombangu yebisa bato mosusu na kobanga ezali mpo tomoni ange tokuti libanga eza te me esengo na biso eza ete liloba oyo ayebisa biso nzoka ezali wi mpe amen amen liloba ezali nini yo mpo moto apesi yo accès ya kotala na kati ata bamodi bakota batali basi ya bandumba bakota batala bato oyo bazalaki na milimo bakota batala ouverture égale accès à abertura igual a acesso a est-ce que ozwi accès te será que não recebeste o acesso na oyo elelisa yo no que te faz chorar Marc 16 Marcos 16 verset 3 kino na 5 versículo 3 elle disait entre elles qui nous roulera la pierre loin de l'entrée du sépulcre bazali koloba na bango na bango nani kolongola biso libanga na munoko ya tombo começaram a dizer entre eles quem vai nos vai tirar essa pedra baotala ouverture eloko oyo ebangisaka yo wana as coisas que mituna ngai mpe na kobonga eza ngai bandeko nani akokota likambo na ngai mokolo nini nzambe akokota likambo na ngai que Deus vai se colocar bazoyebisa yo ozala transforme então te dizer você ser po transformado ete eloko oyo ezaka motuna na yo porque essa coisa que é sua ata nake na nga naza na mbongo te nakopesa nini natelemi na ngai awa balobi baseve bakirikilomo ezokota eza bato oyo baza na mbongo na maboko naye na kirikilomo ya pamba kirikilomo ya pamba eske bakozwa yango mutu azokomituna wana miso eza na se na monde ya faveur no mundo de favor esclave miso na ye ezalaka na se mpo mokolo moko te asepela na vi vi na ye eza ya pasi ya mituna ya minyoko mpo na nini kaka boye mpo na nini kaka ngai mokolo nini nakobonga mituna wana elakisi ozwi nanu ouverture te soki miso na yo eza na se verset 4 élevant les yeux nini ezosala ete bamitungisa po miso na bango ezali na se bango bamoni libanga te amen église bamona mokolo oyo bakunda yesu batie libanga me ntango bazoya basemboli miso na bango te batala liboso esika bazokende nani akolongola libanga bongo biso na kobonga bongo ngai soki miso na se okosala mikolo ebele telemisa miso na yo élevant les yeux elles aperçurent que la pierre qui était très grande avait été roulée comprendre bamoni nzoka libanga yango oyo bayoka ntango mosusu bakenda kokunda mpe yesu yango te oyo bamonaki wana mokolo wana ya monene wana basi tokokoka yango te soki otelemi soki osemboli miso na yo okomona ete libanga oyo qui était très grande qui était
Ezate oyo ezalaki. Oh amen. Libanga oyo ezalaki ya munene wana. Turu wana. Nzoka eza nango te. Yo zo vivre kaka libanga wana baloka biso. Oh bakunda biso. Ba malédiction biso. Biso toza beshua. Biso tokufaka kaka. Kaka eloko ya kala kala wana. Yango ndo kangamaka nango. Po miso na yo eza na se. Nzoka soki osemboli miso na yo. Otali liboso ozokende. Akele libanga wana ya munene wana. Eza lisusu te o. Amen. Eza lisusu te o. Yo zakaka biso bakunda biso baloka biso. Te. Po miso na yo eza na se. Sembola miso na yo liboso ozokende. O comprendre. Ngana sepelaka na Da Silva. Eu gosto do... Depuis basala musala ya Da Silva. Diz que tinham feito o trabalho dele. Bana Da Silva wana bozomona. Esse irmão Da Silva que vocês estão... Asala sombi mutuka na ye. Ele trabalhou, comprou seu carro. Aye na ngo awa. Na chave na ye awa. Com a sua chave. Babondela pona yango. Pona bana musala. Abani musala na ye mutuka wana bozomona eza lelo te. Vocês estão vendo não é de hoje. Eza de hoje te. Não é de hoje. Obotami okuti yango. Mas seja encontrar. Oh, amen. Amém. Mutuka Da Silva wana. Kontaka aye na ngo awa. Babondela pona yango. Lobi na yango bazuye na musala. Bamindele, yaza mundele. Bamundele, les frères aiguisent les frères. Oh, yeba zwa yana batu mwindu te. Yo zana ni po engagé Da Silva. Yaza portugais, tata na ye portugais ya vrai. Aza portugais ndenga aza wana. Yango bozomona zana bana na ye ba portugais. Bazwa yana musala wana ndenge ya vrai. Bambula nyonso mindele kaka bazwa ye. Na minute ozo sala na mindele. Aloba boye. Yoka mwasi na ye alobi lekanga. Na olega yote. Amen. Na olega yote. Yoza president na zolega yote. Mobali alobi na loba. Loba na yo. Loba na boma moto. Na oboma yango yo nazo pelisa yango. Da Silva wana lobi bazunga na msala. Salaire nyonso ya liboso. Na goya nango. Agoya nango epana ngai ti agoya nango epa Nzambe na ye na liza. Ake iba futi ye. Na tan wana. Aye mobali motema malamu na Nzambe na ye. Waza mundele onoka parole. Abali mwasi ya mwindo. Ya mutu mwindo baluka mbongo. Aye na mbongo na ye alobi envelope oyo nyonso eza ya Nzambe. Oh, grâce alobi ngai kuto koleka na koleka yo te ezela étape na yo na kokoma na leka yo oza chef église ya yo église ya Nzambe exemple ya yo tokene liboso. Mwasi alobi boy wana eza mwasi te. Koto yo bazo il faut balouer ndako ya sika. Il faut totia yango bakaro. Salaire ekwei. Mobali aloba deja. Mais awa il faut to futa loyer ya sika. Il faut totia bakaro. Yindi mabe o. Yindi ko awa mundele honoraka parole. Awa mwasi alobi ngai ndako ifo ya sika kaka. Mobali bakaboli mbongo. Bafuti batie bakaro bafuti loyer. Yo loba na force, fala ko force. Fala ko kaza. Como colo bala olobi, mon amor, vou te meter com voz alto. Fala. Bana oloba, mon amor, vou te meter essa nela. Fala com voz alto. Fala, ba parola me sus. Como um símbolo da aliança. Comigo, eu contigo.
Ninguém vai nos separar. Ninguém vai nos separar. Só a morte. Somente amor. A morte também não é hoje, não é amanhã. Também não é hoje nem amanhã. Até quando nós vamos envelhecer. Até quando nós vamos envelhecer. O nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Allez, vou meter aí uma boca. Oh, vou mandar o bom isso aí já bacado. Ezali. Basso Meloni, igreja sombani. Loba. Igreja sombani. Sofá, gilete. Presente, mãe, que tiver muitos presentes. Locola nini. Sofá. E a gilera. Fogão. Esse é o suca, esse é o suki. Toquei aí. Fogão. E a mobile a sala gambongo te. Pode ser cama, olha para ver. Olha para ver bem. Olha para ver bem, pode ser cama. Papá. Alô, coach, toquei igreja, cama, a igreja vai comprar. Mas há possibilidade, né? Eu sou melhor biloko nyos. Posso que é sem ele que tô sala nini, tô com somba. Se há muita felicidade, vamos comprar. Tô cobrir o mobile, Vamos cobrir o homem. Balobi faz a chrétien. Chrétien, point d'interrogation. Bom, nyonso, kasi graça, tá la graça zo batamangai. Kasi graça za chrétien. Dango to tuna kazala makangu bien zana ete. Papa mama jora zana makangu bien zana ete. Bom chrétien, bom sou eu bali ga seu sambre. Esse tipo de cristão, se você lhe manter. Graças ao bien zate. Loba na yo papa. Moi eu boya ezate, ozoko kate. Papa chrétien te. Ele é cristão. Ya mwana ya vazotala ngalobi ngai ko bouger ngate. Na ko bouger yo pe ozana makangu. Esi ko uti ozana makangu. Yo loba na kena bala mwana pasteur yavo. Botuni azana makangu te. Yo tuna nzambe na bala ou bien na bala teo. Yo ko loba te po azana mwana pasteur. Mano. Namorada otiga kieka. Tuna aí. Você lhe deixou? Não tem mais com ela, né? Loba não tem mais com ela, né? Não sai mais com ela. Você lhe despediu quando? Lhe despediste quando? Lhe mandaste acabar com... Qual é mês? Que mês? Que mês? Fala, papá. Aqui, o teu pai te trouxe aqui. Lhe despediu quando? Aqui. Até o cocina eu. Azalaki na yo bien azala na yete. Soyo lobi na ke bala poaza mwana pasteur. O monde ngo olela. Fui mas vou manter porque é filho do pastor, vai ver como vai passar mais. Ok, tozo te a ouverture. Estamos a pregar, Beltrão. Kolobete nani kolongolanga libanga. Temos que quem vai pode me Po miso ezana se. Porque os olhos estão por Eloko da Silva na zoloba depuis to sala msala wana. As coisas do da Silva estão a dizer. Tango ale mbongo afuti tike, afuti loyer abongisi. Quando comeu pagou. Lobi na ngoba longoli na msala. Naquele dia, no po azalaki a promettre deja nzambe. Apesi ndambo ale ndambo. Comeu metade. Lobi na ngoba longoli na msala. No dia seguinte, aleli epa nzambe.
Ele choradeira. Ngana kenda na montagne balobi kende sala service boye na da Silva. Azwa msala, basali msala. Azwi msala. Conseguiu trabalhar. Salaire nyonso mbongo ebele na temps wana, ebele penza. Muito dinheiro naquele tempo. Nyonso amema yango. Todo lento. Eloko nalingi naloba yango wana. Coisa que quer dizer. Mpona nini ozobanga libanga baloka biso basala biso depuis balongola bango eloko batia bango na mukongo da Silva mutuka wana ebebaka te aquele carro nunca estragou. Soki ebebi abongisi lokola mituka musala soki mundele akei na tongo lobi na poko ya kotika ye pa mutu mususu akoya ata asali une semaine bakopesa salaire nyonso ata mundele asali une semaine na ye bakopesa salaire nyonso soki asali 2 semaines bakopesa salaire nyonso soki mundele akei akovire ye pa mundele mususu. Oh, amen église. Balobi pona nini kasi ya yo bafongola yo ekangama lisusu. Message eza wana. Nanya kolongola biso libanga po miso eza na se. Soki kotambola lokola da Silva. Se você andar como o irmão da Silva. Ela kisi depuis balongola libanga. Bapesa yo accès ya kokota pona libela ye. Amen église. Message yango wana tolingi topesa place wana. Basi wana po miso eza na se yo otalaka koteka kosomba kolia komela mete otalaka te epai mu santu ya Israel. Não veja os santos do Israel. Bakoti na sepulcre. Entrar nos cultos. Bamoni un jeune homme oyo avandi na loboko ya mobali alati bilamba ya pembe ao lado direito bango basi wana bakamwe égal accès bakoti kino na tombo soki okozala transformé soki okotambola selon mibeko Yesu alobaki 3e jour na koresisite soki ya solo 3e jour okozala wana okozwa accès ya kokota yoke na 4e jour okuti bayuda bazwi lisusu libanga. Você vai no quarto dia enquanto os judeus já tinham pegado a pedra e colocado. Po baoyo bayoki te ba comprendre te que Yesu asali nini. Mais soki okendaka 3e jour ndenge aloba olingo ozwa accès ya kokota otalete esika elala ye aza lisusu te. Ouverture, hein? Daniel 6:4. Daniel 6:4. Yo kita kino na 22. Até 22. Il cherche olingi ouverture. Soki okoti na bonzambe. Se você entrar na divinidade. Il cherche une occasion en ce qui concerne les affaires du royaume. Baluki occasion makambo oyo etali bokonzi ya Babylone. Das coisas que tem a ver com o reinato do Babilônia. Ils n'ont pu trouver aucune occasion. Eles não encontraram nenhum. Soki ozobanga nzambe ennemi akoluka yo na ba forme nyonso. O inimigo vai. Oh, amen église. Ese bozolanda message. Pona nini oyo efungwama ekangama. Po ba occasion ebele oyo ennemi alukaka pe akutaka yo. Mais na Daniel depuis azwa ouverture epa nzambe balukeli ye occasion bakuti yango te ni aucune chose à reprendre mutu oyo aza transformé na bonzambe mutu oyo abangaka nzambe bakuta yo na occasion moko te bakuta ata eloko moko te ya koreprendre yo. Nenhuma coisa pode te repreender. Balobaka azalaka na ye bien sauf wana soki ba reprendre yo esili ennemi akoluka yo akokanga yo oyo bakobeta yo ekozwa yo bakretien baza bien sauf na domaine shige nazalaka bien libanda me na ndako na ngai te nazalaka bien na ndako na ngai me libanda te nazalaka bien na domaine shige soki ozobondela likolo ekiti
soki banyati yo o seu babosani yo ete oza mutu ya losambo dispense que és o balobi bakuti aucune occasion na Daniel oyo falando que não encontrou aucune chose à reprendre ba reprendre yo na eloko te soki balobi pardon yo mpe oza chrétien makambo osalaka eza yango te na minute wana bazoluka baoccasion na eloko ya reprendre yo naqueles minutos tava buscar as coisas para poder te repreender eloko ezalaki efungwami ekangami as coisas que yango bozomona nazalaka na mbongo ebele ngai nazalaka soki mpe ndenge nini awa makambo nyonso seresere nzambe nini oyo afungolaka moto eloko po atamboli bien moto azokontinue kotambola bien nzambe asere ye jamais yo moto oyebi ye me na monde ya faveur soki nzambe akangoli yo soki nzambe apesi yo accès na eloko eza ya libela kino na eternité oh kino na eternité kino na eternité oyo yo wana oyo efungwami ekangami wana yo me na monde ya nzambe te mutu nyonso abangaka nzambe atosaka mibeko ndenge ya kotambola bakokuta ye na occasion moko te oyo bakokofundela ye bakoreprendre ye na eloko te il était fidèle parce que Daniel était fidèle et qu'on apercevait chez lui ni faute na kati ya Daniel mutu oyo azwi déjà ouverture hein major mutu oyo azwi déjà ouverture occasion moko te eloko moko te ya koreprendre bakoki komona na kati ya mutu wana te ni faute nasali faute moko nzambe alimbisa ngai ozaka mutu nzambe alimbisa ngai ebele nzambe alimbisa me oyo bazalaka wana baza lisusu yango te bakolimbisa yo okontinue kovivre me oyo ozalaka wana surtout na domaine ya badon soki oza mutu oyo oza na likabo nzambe apesa yo likabo ozaka mutu ya bafaute oza mutu ya berere oza mutu ya koreprendre okomi lokola mutu nyonso tornaste como se fosse qualquer pessoa. Nzamba olimbisa yo. Deus vai te perdoar. Me oyo wana. Esala yo valeur wana. Que te deu valor. Te kozala lisute. Não vai existir. Ni faute ni rien de mauvais. Nem erro, nem alguma coisa de mal. Awa nzamba lobaki eza conclusion. Aqui Deus disse que é a conclusão. Pona nini na kati na yo ba faute, ba motif, ba erreur, ba occasion, ba makambo ya ko reprendre belé moza chrétien. Por que no meio a dizer erros, falhas, coisas de repreender muitas, mas és cristão? Il faut ba reprendre dimanche o kete na kete. Tem que te repreender. Na kete na zaki na retard, mikolo nyonso. Atrasada todos os dias. Wana bokozela bijou ya penyele wana azo sukola na minute. Vamos esperar bijou, irmã bijou do penyele. Aí está lavar roupa. Yoga collègue na ye. Ouça sua colega. Ayebisa ki wa alobi nini? Ela te disse. Yebisa mama bana oloba yebisa mama. Loba bongo loba. Yo délégué longola mutu Joan. Que cabeça Joan. Claudine longola kitambala na yo. Ma Claudia yebisa mama. Diz a mãe. Só falou aí. Na fête azalaki kasi. Lelo mukolo osokola bilamba. Eki ba reprenaka yo te yo a reprendre. Te bijou dimanche bilamba te. Soki bilamba après midi ko reprendre yango wana. Domingo não se lava roupa, se lavar roupa depois do culto. Yango nde ko reprendre yango wana bozoyoka. Mikolo nzo ba reprenaka yo te ndenge nini oyaka na église na offrande ya senyi kwanza lokola bana mike ba reprenaka yo kaka mukolo oyaka na offrande ya senyi kwanza bem mais velha somente traz oferta de ba reprenaka yo kaka todos os dias oyaka na église pe maboko pamba ba reprenaka yo kaka yo yebite banyinga ndenge basa pone ni oyaka retard você não sabe como os outros fazem ba reprenaka yo kaka basi bafongola na bango mutu abangaka nzambe ba reprenaka ye te po ye moko ayebi eloko azosala ezala na ndako na ye ayebi ko se comporter
na nzela na ba collègue na ye ayebi ko se comporter so yo zakaka yo yeba ete loko efungwama wana yango nde ozomemela problème ezalaka pe eloko efungwama deja ekangami pe ezalaka tango batie na force au lion mokonzi apusani Daniel d'une voix triste et dit Daniel serviteur du Dieu vivant ton Dieu que tu sers avec persévérance a-t-il pu te délivrer des lions? Daniel répondit au roi place wana roi wana azali kokoma na majiskile botala yango na yebite botala yango esprit prophétique eza wana na verset 20 à 21 verset 21 roi wana eza kokomande est-ce que roi wana il faut ba komaye na majiskile esprit prophétique eza wana nzamba lobaki boye Daniel répondit au roi akomi ye na minuscule nani te ya liboso Daniel répondit au roi na minuscule ou bien majuscule après alobi roi na majuscule esprit prophétique eza wana elakisi lokola nzamba fongola po bonga yo pe ozokomimona nanye toza na roi moko lokola oza roi na ndenge na yo kasi umela bambula na bambula esprit prophétique eza wana yango wana yo obangala nzambe te oyebi te nani ozosimba lokola oza mokonzi ya bakonzi umela seko na seko elakisi Daniel akoloba tro te yo ndo te retrouver na matiti pour comprendre ete ouverture oyo basala yo eza te po telemela nzambe oyo akomisi yo mutu esprit prophétique eza wana yango wana major wana il faut kozala prophète pour découvrir ete roi wana bakomi aza na majuscule que aquele rei que se escreveu tem maiúscula. Ouverture oyo bapesa mokonzi wana bato nyonso bazosomba na mbongo na ye abosani nzambe. De todas as pessoas que estão comprando seus valores, esqueceu-se de Deus. Quand est-ce que bakangaka biloko oyo bafongola deja? Quando soki nzambe afongoli yo eloko apesi yo accès obosani ye te dá o acesso quando você lhe esquece. Akokanga. Ele vai fechar. Kokanga yo kozalela su wana te. Fechar que ele vai fechar, você não vai estar aí. Na matiti. Nos capim. Olia na banyama. Vai comer com. Olala libanda lokola banyama. Vai dormir como se. Soki mbule kobetela yo wana me oza roi. Vai te cair aí. Kozala roi eza problème te. Ser rei não é problema. Mais oyo sali na kati ya bokonzi na yo. Mas o que você fez no teu na kati ya accès bapesi yo. No acesso que te dado. Wana nde eza mabe. Wana ememaka kufa. Aquele que leva amor. Daniel alobi mon Dieu verset 22. Mon Dieu a envoyé son ange et a fermé la gueule des lions qui ne m'ont fait aucun mal. J'ai été trouvé innocent devant lui et devant toi non plus. Au roi, je n'ai rien fait de mauvais. Ouverture. Ceux qui bafungoleli yo. Ozui accès. Recebes acesso. Zara kaka sans motif, sans erreur, sans aucune occasion, sans reproche. Ata ba memi yo babwaki yo na force au lion. Mesmo que te levarem vida. Ozangisa motema ya mokonzi. Omoni muto oyo bakizaka force masali yo eloko te. Sabes alguém que lhe acusa en força, que não fez nada. Okozanga motema. Na réalité ozanga motema. Pona nini nanyokolaka mwasi yo? Pona nini nanyokolaka mobali yo? Pona nini lobaka mabe? Pona mninga na ngai? Pona nini? Pona nini? Mutu azosala obolamu, me yo ozosala mabe. Okozala na kimia te. Não vais ficar à vontade.
nasali na nga mabe te. Não fiz mal. Yo mpe kopesa accès te na ennemi. Você também não dá o acesso Lokola oye kokanga ngai como vieste na flechir liboso para mim de refletir liboso ya biloko oyo efutaka te. perante as coisas que não pagam. Tika kaka bakende kotika yo na fosse lion. Deixa que vão te deitar. Nzambe na yo oyo azomona innocence na yo O Deus que veja a sua inocência akodefendre yo. vai te defender. soki ozwi ouverture kokende na ngambu ya ennemi te. Não vai no canto. Ata balobi mabe mpo na yo Mesmo se falar irmão, zalaka kaka innocent. seja somente inocente. Vi ya moto oyo abangaka nzambe A vida da pessoa que tem a Deus ezali vi ya innocence. é uma vida da inocência. nasali na ngai eloko te. Não fiz nada. bakoloba makambo na bapoint na bavirgule na ndenge ya vrai, Com ponto e vírgula, na ndenge ya vrai, num bom sentido. me yo oyebi eloko te. Mas você não sabe alguma coisa, não sabe nenhuma coisa. Garde innocence. Disseram da inocência. Je n'ai rien fait de mauvais. Não fiz nada. moto oyo abangaka nzambe asalaka na ye mabe te. Pessoa que tem a Deus não faz mal. bakretien basali ngai, mwasi asali ngai, bandeko basali ngai. Cristão me fez, mulher Il faut fez, koklame innocence na yo liboso ya nzambe. tens que clamar sua inocência. soki te oyo ezali efungwami deja Senão que já se abriu, olukela yango kadena te kutu. não vais à busca da cadeado. ntango babimisi daniel na fosse Quando foram tirar o Daniel, balobi nilinzaka tinha nenhum unha na nzoto na ye no seu mpo azalaki na confiance na nzambe na ye. Tinha confiança do seu Deus. nzambe alobi bozwa baakcusateur wana. Deus disse: soki ozwi ouverture enemi akolinga te. se você receber a cobertura, o inimigo não vai ouverture gostar. soki bafungoleli yo biloko ekangama Se te abrir as coisas que estavam fechadas, wana baakcusateur benemi ozala na bango ebele. aí os acusadores inimigos que você tem muito, nzambe na yo akodefendre yo. o seu Deus vai te Oh, soki nzambe afongoli Se Deus abrir, kozala na ngambo na bango te. não esteja baakcusateur soro ezozela bango. os acusadores. roi alobi o bino bolukeli nga problème na mwana oyo aza innocent. Já um problema com esse menino que não bokanga baakcusateur wana aprende esses acusadores. bango Eles, bana na bango seus filhos basi na bango e as suas mulheres. bao bafundi eza basi te, Esses que fecharam bao suas bafundi mulheres, eza bana te. esses que fecharam me ntango bazopesa etumbu filhos. Mas quando estão a dar castigo, yo moto olingi obanga nzambe te, você que não gosta yo olingi de kotosa mibeko ya nzambe você que te. não gosta de Ntango bazopesa etumbu, quando estão a dar eza kaka ya yo te. nem somente bokanga na bango até eles na bana na bango com seus filhos na basi na bango. e suas mulheres. ntango mosusu eloko ekanga baouverture ya bana eza yo, Talvez coisa que prendeu as aberturas dos filhos é você. eza yo. É você. makambo oyo osala wana As coisas que tem yango ekanga bana, é que prendeu os filhos. makambo oyo osala wana As coisas que tem yango ekanga basi. é que Bino boyoka te, mulher. Davi. Você tem ouvido? david ntango afandi na mwasi ya soda na ye, Quando ele se relacionou nzambe alobi com natan akende yebisa ye Deus disse, basi na ye Natan, nazobimisa bango libanda, as suas mulheres bakofanda na mibali na moi ye asali yango na butu, vão sair com ye asali yango na sekre. basi na ye kindumba moko bakosala kondima te Mas as suas mulheres na miso ya bato vão nyonso. fazer perante o povo. soki ozwi ouverture Se você receber osakani na yango, você brincar com ele, eza na eloko nzambe akosala yo, tem alguma coisa que Deus vai akosala fazer yo moko contigo. kaka te. Não vai fazer obana somente oreflechir contigo. Começa a mpo na nini nga mutu nasala Por que eu na bana na nga baza innocent. até meus filhos mwasi na nga aza innocent, mobali na nga aza mulher innocent. inocente, meu esposo é inocente. mwasi nini Que mulher mobali na ye ake bitumba, que o seu homem foi, ye atikali kozwa mobali mosusu, ele ficou a sair contra o homem. bongo mobali alonga. E o homem vence. baoyo basalaka diama, Esses que fazem soki cama, mobali ake na diama, quando o homem vai na cama, mwasi abandi mosala ya kindumba, mulher começa a fazer a ou bien mobali akokufela kuna, ou ou bien zero libulu oyo bango basalaka 0000 mpo mwasi ye nde azokoexpose. o mwasi ye nde azosala nini awa bazoteya biso kanteske biloko bafungwama deja ekangamaka na nzela ya mutu moko. Quando as coisas que já se abriu se fechar, é no caminho de uma só pessoa. yo papa ozwaka kaka basi ozwi. Você pai sou.
mwasi akolonga te na bana bazoloba Mulher não vai vencer com os filhos. po papa atamboli bien te Porque o pai não bokosalaka vai besheke reprovar somente. Reprovar. kino moto akobanga nzambe Até quando o homem vai temer a Deus? po moto ntango azosala mabe mwasi aza te mobali aza te Mulher não está homem. me nani azalaka omniprésent Presente. oyo alobi pasi ekokontinue mwasi na bana Que disse. nani azoloba mwasi Continuar com malédiction ya mwasi ezalaka nango likolo bino basi bomodisaka na bino mibali te po eza na motu oyo amodisa bango deja os homens. bino mibali bomodisaka na bino basi te Os homens. po eza na motu oyo amodisa bango deja nyonso mobali azosala Tudo que o homem está fazendo. nzambe ayebi na kokangela ye epai ya basi na mwasi na bana na ye Eu vou lhe apanhar nas suas mulheres. ata mpo na yango moto akobanga nzambe te O homem não pode ata temer mpo na a Deus, yango mesmo por causa moto disso. akoobserve commandement te O homem não pode servir o mandamento. balobi daniel innocent Disseram Daniel inocente. nasali na ngai wa eloko te Não fiz nada. naza innocent Sou inocente. yango nzambe adelivre ngai Por causa disso que Deus mais yo roi Mas na sabe, baaccusateur com seus acusadores, lokola boza bacoupable como são culpados, nzambe ayebi eloko akosala bino Deus sabe yo alguma roi coisa. bozwa bango baaccusateur oyo Ouça o rei. bokoseli daniel eloko asali te bible elobi avant bakweya na force na fond A Bíblia diz, antes de cair Balion. na cova, bayambeli bango likolo os leões já tinham os recebido. yo nde okoyeba koyebisa bato mosusu Você que vai saber dizer. avant qu'ils aient parvenu au fond de la fosse les lions les saisirent et les brisèrent tous leurs os babukibuki bango Diz quebrou. soki ozwi ouverture eza eloko akosakana nango te protection ezali okotala tosali yi nani depuis nayebi nzambe oyo tokufi lisusu te nzambe depuis tosali nayebi nzambe oyo Diz que eu conheci esse Deus. deja tokufi lisusu te depuis nayebi nzambe oyo malédiction ya libota ekangi nga mpenza te ndenge Maldição. Oh, amen. Aza nzambe akobetela maboko te o. Bangole balobaka trabalhage. Os angolanos dizem Osali. trabalhaste. Nzambe asali. Deus trabalhou. En tout cas nzambe na vi na nga asali. Oh amen. Yebisa muninga nzambe na vi na nga asali na yebi te epai na yo. Nzambe epai na vi na. Loba lisusu na yebi te yo. Ngai nzambe na vi na nga asali na yebi te. Trabalhou, não sei. Eza é vrai, epai na nga asali. Ebele hein? Oye kanganga sere wana. Que tinha me prendido com muita força. Efandisanga wana. Que tinha me feito. Me awa ataya kotatone. Hoje mesmo. Oh, ataya kotatone. Ataya kotatone na tambolaka. Mesmo de Nombre 16, Número 16, verset 1, versículo 1 kino na 33. até 33. Bana misato ya Ruben va se révolter contre Moïse pe Aaron. 3 filhos do Ruben. Ruben, Mwana ya Jacob ya liboso. primeiro filho do Jacó, Bana na ye misato. os filhos deles Babani kotombokela Moïse na Aaron. se irão contra Moisés e Arão. Basangani na 250 hommes ya bana Israel. Se juntaram com Bazotali soki ozwi ouverture. Balobi bato oyo bakotaka na assemblée. Ndenge toza biso toza bakopera, biso tokenda na montagne, biso tosalaka 250 hommes basangani po batombokela Moïse na Aaron. 250 homens se vieram contra Moisés e Arão. Bato oyo bakota ba principaux sacrificateurs, bao bato ya bakombo bazana reno, bazana kombo bayebana. Osoki tozosala assemblée bino boya. A dizer, quando vão fazer o encontro deles, Balobi mabe okende te kino mukolo nini Moïse biso pe toza mibali kino mukolo nini depuis tobanda na yo na Egypte biso pe toza basantu misala na yo kodirige bango bayebi te nani atinda Moïse eles não sabem quem tem. biso nyonso toza mobali tokokende te Os homens não vão. basangani basali makita Se juntaram, fizeram. Moïse ayebisi bango lelo tokopusana pene ya Nzambe Hoje vamos. tokotala nani batindaki eza bino
bato ozotomboka Hoje vamos ou bien em eza frente ngai de Deus. soki bapesi ouverture ya kokɔta ata na assemblée okata likambo elakisi batomboli yo oh amen église po ebele bakɔtaka te me bino baprincipaux sacrificateur bato oyo mikolo na chaque famille bokɔta mpo tokata totala ndenge nini tokotambola bokende kosala lisusu complot contre moto azodirige bino wana bato bandi kolenga mama nani batongi ye mama batongaka ye ou bien bazoyebisa yo soki oza principal bapesi ouverture kobebisa te po possibilité ezali ya kobimisa yo lisusu ou bien omemela okufa mama batongaka ye okokoka Moïse nzambe alobi yebisa Moïse yebisa bango bato nyonso balongwa na assemblée oyo verset 21 Moïse dit retirez-vous du milieu de cette assemblée bolongwa ouverture soki bapesi yo déjà ouverture accès ya kokota na lisanga tikaka kosala buzoba je le consumerai en un instant wana nzambe elakisi yo moto bapesi déjà loboko kotaka salaka awa nzambe azotumba ils tombèrent le visage face contre terre. Oh Dieu, Dieu des esprits de toute chair, un seul homme a péché et t'irritera contre toute l'assemblée wana Moïse. Yoko kanisa te soki bafongole biso toza déjà bato tokotaka na assemblée na ya kosala biso soki biso toza te awa bato oyo batomboki Moïse apesi plainte epai nzambe nzambe alobi separe bango na bato mosusu nazosilisa bango Moïse abandi kolela nzambe yoka mawa bango nde basali makambo ndenge nini olingi osilisa bato Dieu des esprits oyokaka mawa nzambe tika bato oyo koboma bango te yoka réponse ya nzambe verset 24 Éternel dit parle à toute l'assemblée et dit retirez-vous de toutes parts loin de demeure de Corée, Datan et Abiram. Pandeko yoko kanisa te olinga kaka bafungoli osali mabe bafeshar nazokende tozokende nazoteya soki oza transformé zala transformé bangaka nzambe tosa mibeko kozalaka te lelo okomi ya nzambe lobi kuna po nzambe le pardon se trouve oh le pardon se trouve le pardon se trouve auprès de l'Éternel. Osali, Psaume 130, verset 4. Le pardon, salama sumu, yo papa bokula lobi na salama sumu na okende na yebi verset. Alobi, na yebi yango. Et kisi mikolo nyonso, le pardon se trouve auprès. Le pardon se trouve auprès de. Wana osali masumu Mwasi na nga limbisa, mobali na nga limbisa, papa pastor limbisa, papa limbisa. Po pardon eza awa eza Moïse. Moïse oyo azwi pouvoir epa nzambe lokola plainte na ye ekomi epa nzambe nzambe ayoki awa nzambe elimbisa alobi nalobi boye base separe na baassemblée nyonso na bangambu nyonso gauche droite bato bazala te Moïse a obligé koloba verset 26 Moïse dit à l'assemblée éloignez-vous des tentes de ces méchants hommes et ne touchez à rien de ce qui leur appartiennent. Yo kanisa soki na zana biloko na ngai. Soki na kufi po ba bénéficier. Nzambe pe alobi. Soki biloko na yo etikali oyo ko ba bomisi nga po bazwa biloko na ngai. Nzambe alobi biloko na bango pe bosala nini te. De peur que vous ne périssiez en même temps. Soki osimbi eloko ya bato oyo bazana interdit. Nzamba abwakisi mutu après yo ozwaka biloko na ye balobi bokosila bino nyonso minute wana bazosilisa bato wana yo mpo kosila soki nzambe ayini mutu eske biloko etikali Safira na Anania soki mbongo na ye ezalaki na poshe yo kanisi bazalaki na
possibilité ya kokotisa lisusu loboko na poshe Pensas que tika na yo mbongo yo moko meter kufa a mão no bolso kende kokufa na nini o morra com as suas riquezas, com seus bens. eme ofutanga mbongo lelo ndenge ozwana bongama deja nayebisaki yo na montagne yo kanisi oza safira ofuta lelo opesa mbongo Achas que essa sacrifício pagava? yanga yo opesa bongama deja bana oyeba mbongo esikeza oyo nyonso aza na mbongo nanga bana osible olobi basilisa noki napesa mama mbongo na ye nani aza safira grâce yo grâce oye nango obedo oye nango Vocês fila damayo oye nango okena okufa na mbongo na yo soki nzambe abwakisi mutu directement biloko na ye esali nini se Deus rejeitar alguém, até seus bens, até suas coisas também rejeitou. Teresa olingi yo babwakisa yo na biloko te mbongo ya mama oyeli ye Deus da mamãe de vocês. soki nalobi suka ya bato nyonso baza na banyongo na ngai Se eu dizer o napesa mokolo ya suka mokolo nini bopesa ngai do último dia, aquele dia. sagesse pesanga bic rouge Ela precisa vermelho. mokolo wana mwasi ya sagesse lobi kuna mwasi ya sagesse jeudi ayelinga babic bleu na rouge moko mikolo na kobanda kotambola na bopesanga mokolo na kata mokolo nini te na ndenge nini naoleka na kozongela lisusu soki mutu abebisi na ye na biloko na ye liboso ya nzambe liboso ya mutu te mpo bino kosala pardon zwa bakozwa na ligue mutu akokozwa na ye me nzambe asali nini malamu nani azwa ya nani ta Bellevue wapi Bellevue akekolalela soki wapi azwi mbongo aye ozwa mbongo balobi na ligue mobimba mutu ayibi mbongo oyibaki wapi wana olokota wapi mbongo moko kaka ngai nzambe na yini nayebi te ya turo oyo azwi ubi azwi te mwana ya turo oyo bazwi nzambe alobi eloko te yo moko ayebisi yo nini opesaki mbongo na yo ozwaki mbongo ya jubile ozwi bomoni ndenge atindikaka bato mpona yo ozwaki mbongo te ya solo loba nazalaki ata sang kwanza te ya kozwela mbongo tala ngai yawa na mama ozwaki mbongo opesaki yango wana okomprendre te il faut obondela nzambe ozwi umi ozwi te bino boyoki te bato bakoti na mai nzoka bakoti te il faut nzambe nazwi te nzambe nazwi te mpo mutu moko azwaka kaka azaka likolo bible elobi soki bato oyo bakufi lokola bato nyonso bokoyeba ete nzambe te mutu atindaki ngai me soki mabele efungoli munoko emeli bango bokondima ete bameprise nzambe elakisi soki nzambe asi afongola deja apesi yo accès tika komeprise grâce nzambe akorde yo babengi yango desprezo Chama-se desprezo. masumu desprezo O pecado, desprezo. banani bazomelama na mabele Quais que estão sendo engolidos na terra? et leur maison avec tous les gens décorés et tous leurs biens. Ils descendirent vivants dans le séjour des morts. Vivants. Et tout ce qui leur appartenait. La terre les recouvrit.
bandeko soki nzambe afungoleli yo mwa esika ozotia ata mutu okoti obimi de você meter, colocar pelo menos a cabeça entre isso aí. komeprize yango te Não despreza aquilo. soki te na yo na biloko na nyonso na bato awa na bato na bandako mpo balobi soki botiki eloko bo bakokanisa batikali kodondwa na biloko na biso Senão é você. combien omelisi bandako Quando é que você combien omelisi bana omelisi biloko babien os bens? tala ane wana naketeya epai ya papa Naquele ano, mais nzambe alobi mbula ebeti ememi biloko ebele chuva caiu. balobi levou preve muitas mutu coisas. nyonso oyo okoyoka ye te ateki eloko ya ndako Toda pessoa que yeba você ye te vê, mbula não, ebetelaki uma coisa ememi de biloko casa, saiba que nazwaki butija chuva nateki caiu, bato levou babima as ebele alobi mutu nyonso oyo okoyoka coisas. São todas bato oyo as bateya coisas biloko ya que ndako wana vem balobi das eza coisas de moshindala mutu ememi o São que é chuva que leva. banani bateya biloko ya ndako naza na elamba na ngai pade esunga ngai naza na butija na ngai Tenho minha balobi roupa, biloko lokola wana tenho minha botija, Yeba as coisas ete- como aquela. yeba ete mbula ebeteli yo Saiba que a chuva mai ya caiu, mbula ememi a água de chuva nani azalaka na momesano ya koteka biloko ya ndako kasi ngai nazoteya nazoleka nakozonga lisusu devender as coisas. ngai natekaki eloko tele ngai natekaki eloko tele nani atekaki eloko ya ndako ateka biloko ya ndako adele otekaki nini tokei mani nzambe ayoka mawa Que Deus tenha misericórdia. otekaki nini Muito tempo, rádio e aceito. nzambe ayoka yo mawa Que Deus tenha misericórdia. biloko nyonso ya ndako ateka eta malere yango wana mana otekaki nini biloko nyonso me aza na bomoi Todas as coisas de casa, mas oyo tem vida. adegre ya pasi balobi wana eza mbula mutu O nível de ememi sofrimento, dizem que é a chuva que levou. nzambe ayoka yo mawa papa atekaki baveste mibale mpo ebanda kokoka ye te Vendeu dois fatos. sikoyo mbula mosusu oteka nini oyo etikali Vai wana vender o quê? Aquele que deixou. balobi baeta wana Dizem aquele estado eza malamu te não é bom. soki nzambe apesaki yo deja ouverture ya kosomba babotija mibale Se Deus já te deu a abertura de comprar, elakisi ifo ozala nango lisusu misato significa dizer que bozo comprendre message message yango wana mensagem é aquela. ozalaki nango moko ekomi mibale zala nango misato ubien etikala na bawana mibale me soki obandi kolongola Fica mesmo aquelas duas. wana eza kokama obe ofungwama ye É fechar ou abrir. balobi peuple nyonso epanzani São todo o povo espalhado. israele nyonso verset 34 bakimi Todo Israel. tout Israël s'enfuit à leur cri car il disait fuyons de peur que la terre ne nous engloutisse ozobanga nini yango ozobanga Você já temeu? O que você já temeu? yo bafongola deja bapesi yo accès Você já tem. makambo ozosala yango koreda ata na biram basali As coisas me que yo você batiki fazer, yo Você te deixar. bameli kaka échantillon ozokima ntango ozokima kuna mabele ozokima esika wana obien esika ozokima mabele ezali Estás a correr. selon bino onde- oyo ezomela bato eza nini o oyo efungwami eza nini o esika ozokima ozonyata wapi onde está mutu essa ayebi força kokima da O homem sabe fugir. eza mabele mutu ezofungwama É a terra que está se abrindo. tala kokima Veio a sua forma de fugir. grâce Graças. eza na esika esimbi mabele te Tem onde na mati likolo ya ndako subir. balobi bandako mpe esiali nini Tem que sikoyo soki omati likolo ya ndako okimi subir. Não tem tudo. soki okoti na mai mai ezalaka na mabele Se deixa na água também tem terra. mpo yo koluka na telemi awa na zelo ntango ozonyata wana mpo okende na mozindo Quando estás a pisar, Egomela yo. vai te engolir. moto ayebi kokima te O homem não sabe. soki ozwi ouverture Você recebeu a abertura, cuidado tenha cuidado. mpo esika nyonso otelemi mabele ezali Porque todo sítio onde você está a terra. prophétie Profecia, transformation transformação. yango nde conclusion nzambe aza nango besoin É que a conclusão que Deus tem. il faut contrôler mouvement na yo Tem que controlar seu movimento. soki eza transformé eza ouverture déjà Se és transformado, é já a abertura. mpo na nyonso
Ouverture ya biloko nyonso, de tout, ouverture de tout todas as coisas et de tous. e de todos. Na bato na yo bakobika. Tuas pessoas Na vão- nyonso ya yo ekangama, sante, mosala nazwaka te, nabongaka te, kindoki esilaka te, nyonso ekofungwama. Tudo vai se abrir. Eza différente na couverture. É diferente. L'ouverture da est abertura. différente de la couverture. É diferente da abertura. Soki ofungwami, nyonso efungwami, Se você mpe baya ye banso bakofungwama. se abrir tudo que Soki é teu vai se abrir. bazipi yo, Se te nyonso ya yo ekozipama, tudo que é mpe teu vai ser tous coberto. baye nyonso ya yo mpe bakozipama. Todos que são teus vão ser cobertos também. Yo kani so yo ozipami nde okokotisa mwana classe okofutela ye nini minerval. Achas que quando você se cobre, é aí que você vai pagar as propinas dos teus filhos? Ouverture, Abertura. la mort engloutie dans la victoire. Ouverture, soki bafongoleli yo kufa oyo elelisaka yo Se te abrir, ekomelama na elonga vai ser engolido na vitória. oyo elelisa yo wana. Aquele que te faz Okozala molongi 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 vai ser molongi. somente o vencedor. Nyonso ya yo elonga. Tudo que é teu vai vencer. Banzela na yo nyonso elonga. Teus caminhos. Bato na yo nyonso elonga, mwasi akolonga bana bakolonga, mobali akolonga bana bakolonga. Mulheres. Me couverture soki bazipi yo, Mas a abertura, quando te cobre, eza mutu moko te akozipa yo. nenhuma pessoa vai te cobrir. C'est l'homme lui-même qui se couvre. O homem só, ele é que se cobre. Mutu ye moko amizipaka. Só o homem Mutu mususu mesmo, te ele é que se cobre. bafongola tokoti na assemblée. Me ngai nalobi mabe mpona Moïse egal mpona Nzambe, mal a yango vocês. nde mabele ezipa biso. Por causa disso que a terra nos... Couverture eza mutu moko te akocouvrir yo moko na nzela bizaleli na yo. Abertura, nenhuma pessoa vai te cobrir. L'homme Você, lui-même se seus couvre. caminhos, mas Josué 6, Josué 6, verset 1, versículo 1, kino esika nga na kosuka. até onde... Josué 6, Josué 6, tobandi na verset 1. versículo baotalisa combien mutu oyo nzambe afongolela deja apesa accès Vamos. ye moko azali komizipa. Quanto é que o homem já foi aberto, mas ele... Jéricho était fermé. To souligner fermé. Vamos sublinhar, fechar. Jéricho était fermé et barricadé. Jéricho ezalaki ya kokanga pe bakanga O Jericó foi fechado. barricade elakisi batie bakadena mabende Fecharam com Oh. cadeados, devant les enfants d'Israël. Mutu frente dos filhos de Israel. wana nzambe mutu azokanga vile ya Jéricho. Aquele Deus Eh? que está fechado Na kati banani baza dentro dos banani bazokomikangele eske nzambe bazotalisa combien soki nzambe afungoli mutu afungolaka zala libre tambola me mutu ye moko Mas o homem, ye moko amizipaka. sozinho, ele se cobre. Yoka, Ouça, personne ne sortait nenhuma pessoa vai sair, et personne n'entrait. nenhuma pessoa vai Bane entrar. awa mutu batika ye libre atambola na ye. Aqui o homem foi deixado livre, Me pode andar. bato oyo bango moko Mas essas pessoas, eles bamikangeli se fecharam, base couvrir. eles se cobriram. Mutu moko te akobima biso nyonso ndenge naza mutu ya pasi bana na nga nyonso bakozala bato ya pasi Nenhuma mutu pessoa vai sair, amikange. mesmo que eu sou, Oi, conforme eu Olobana. sou pessoa de sofrimento, e conforme os meus filhos também. Ndenge koko na biso atika biso bandoki Conforme biso os tokokumela kaka na kindoki na os biso bruxos, Mutu nós azoba vamos mikanga. permanecer. bozoyoka couverture Tá ouvindo? awa intervention ya nzambe Aqui a intervenção nzambe mutu de Deus. atindi Deus ubie mutu ye moko. ou somente o homem sozinho. Et l'Éternel dit à Josué, vois, O Eterno disse a je livre entre tes mains Jéricho, son roi et ses vaillants héros. Fais le tour de la ville une fois pendant 6 jours. Le 7e jour, 7 fois le tour de la ville. Les sacrificateurs sonneront la trompette, des trompettes. Les murailles de la ville s'écroulera et l'Éternel livrera la ville. Awa, mutu ye moko a se couvrir. o homem sozinho. Awa, se cobriu. tango ennemi aye. Quando o inimigo Ennemi veio, mutu ayebi te na sote
po ndenge akangela ndenge akangela Porque conforme fechou, balobi okobima te disse ninguém vai sair, mutu moko mpe nenhuma pessoa também vai entrar. couverture Cobertura. nani akanga yo Quem fechou? nani akanga yo Quem te fechou? yo moko mutu oloba na kobima te ntango ozosala masumu kasi olobi mokolo moko te na kobima Quando estás a cometer o pecado, vai dizer que nenhum dia eu vou sair. mokolo moko te na kobima mokolo moko mpe te na kokota Nenhum dia eu vou sair, nenhum dia eu vou entrar. fois passé bateyi biso balobi moyibi moko te akoya koflote na vie mokolo moko te moyibi akende kolonga na vie abeza maboko ete ngai nayiba bakangi ngai te yango nazolonga Vai nuka salvar palma dizer que eu roubei, não tenho me aprendido nunca. nuka na vie Nunca na vida. balobi moyibi moko te akoya kosan sortir na vie Nenhum gatuno pode ser sortado na vida. nani afechari moyibi Quem fechou? nani afechari moyibi Quem fechou? mutu oyo aza moyibi nani afechari ye Quem fechou? elaki nzambe azofongola ye koloba ete omoni yo tikala na moyibi na yo me mokolo moko te Disse, você fica com a sua. obanda kodepande na moyibi Mas nenhum dia bato bakotiela yo mpe kokweyisa bakokweyisa pessoas vão te meter, mas deixar cair também vão cair. ifo omonaka mpe bato yango ekokweyisa mpo olokota Tens que ver também pessoas de deixar cair para você apanhar. nani azipa yo nga moko Quem te cobriu? mpo bato ya jeriko bakare baferme bare barikade Por quê? mwana moko te akobima Nenhuma koko moko te criança. akobima biso nyonso oyo yo ozali yango nga naza yango nga naza Todos nós, o que você Awa, é, o que eza eu nzambe sou, o te. que aquele é. eske message ezokende claudine eza nzambe Tá chegar. oyo akangi moto akokota te akobima te eza nzambe Quem fechou, a pessoa não vai entrar, não vai sair. Deus. mutu ye moko Essa pessoa sozinha. nakobima te Não vou sair. okangama Eis aprendido. différent de Jean 10 Diferente do João 10, verset 9 versículo 9. je suis la porte Sou a porta. si quelqu'un entre par moi Se alguém entrar por mim, il sera sauvé vai ser salvo. il entrera Vai entrar et il sortira e vai sair. et il trouvera des pâturages E vai encontrar. bozo la différence hein Não ouvir a mutu ye diferença. moko O homem sozinho, azipaka vi na ye ele cobre. me yesu alobi te Mas Jesus disse: mutu alobi nakokota te nakobima te o homem disse: me ntango enemi aye oyo azotambola na nzambe na ye Mas quando alobi bomoni bango moko bamitie na cercle disse, eles bango sozinhos moko meteram no ciclo. bamitie na cercle Se meteram bino no eloko ciclo. bokosala bango nyonso bokoapanyare bango na bandako na bango Vocês vão fazer. Pô, mãe, eu aqui, mas vocês vão exato. apanhar nas suas casas. Não vai bino haver- bosalaka tour na formule kodo na pesi bino bokokanga bango na bandako Começam a fazer essas basilisa fórmulas, bango quando apart todos rable la veem, prostitue lhes terminou. mpo nini bakangaka yo mpo yo moko nde omitia na cercle Porque você que se colocou no ciclo. olobi na kokima te bakangaka yo Até que não vou fugir, te prende. masumu Pecado, bakokanga yo vão te prender. mais Jean disi te Mas João deixa. ngai soki bato ya jeriko bakanga baporte Se os homens de Jericó tinham fechado as portas, mpo bakota te babima te para não entrar e me sair, ngai mas nazopesa accès estou a dar acesso na bato nyonso nas pessoas, basi mpe mibali homens como bana mulheres, mike mpe bilenge as crianças. moi je suis la porte Eu sou a porta. si quelqu'un entre par moi Se alguém entrar por mim, il sera sauvé vai ser salvo. il entrera Ele vai entrar. et il sortira e vai sair. epai ya kristo soki okoti A Jesus, se você entrar, possibilité ya kosala nini há possibilidade Hein? de sair. okoti Vai obimi entrar, okoti vai obimi sair, okoti vai obimi sair. o tokovivre éternité na ye Vamos viver eternidade na com bonzambe ele. balobi okuta pâturage Vai se eloko ya encontrar kolia ezali babongisa tudo, deja a comida. oza na accès ou bien yo moko okanga bare barikade Tens a message yango wana mpo você tolobaki fechou. transformation Message égale aqui. conclusion kobanga nzambe kotosa mibeko soki otosi yango ozwi accès me awa mutu ye moko amitie na kati ya lopango Mas aqui o homem enemi conseguiu se akangelaka meter ye no kuna nzambe akangelaka ye kuna O
Yesu alobi je suis la porte. Soki okoti okobima. Ésaïe 9, hein? Mais les ténèbres ne régneront pas toujours sur la terre. Soki ozui accès wana. Molili oyo eza na vie na yo. Ekodemere toujours te. Oui, ya maintenant des angoisses. Awa pasi minyoko kosuwa mine. Si le temps passé, besoin nzambe. Zala transformer tambola selon liloba. Ceux qui passaient na yo. Si le temps passé ont été couverts d'opprobre. Ata pasi na motema. Yo banoko yoka ko sentir ata pasi na motema. Pourquoi nzamba lingi bato ba craindre ye? Alingi vi oyo ya molili. Vi oyo ya shoro wana. Via dépendance wana, via kosuwa minu, via konguluma wana, via oyo papa zalaka yango nga naza, via oyo famille nyonso eza bongo, via oyo baloka ngai, via oyo bakunda ngai, posa ya nzambe, soki yoko banga ye, soki yoko tambola selon liloba na ye, oko pratique bordonnance na ye. Bible lobi les ténèbres ne régneront plus toujours sur la terre. Il y a des angoisses. Et là, kisi motema pasi malamu na kufa na ngai. Na komi na suka. Na komi na suka. Bamakambu wana. Soki pase na yo. Ezalaki opprobre soni. Oza mutu ya pasi. Olia na pasi. Olata na pasi. Bafinga yo. Basilisa yo. Babwakisa yo. Wana ezalaki pase. Na lekisi via pasi. Soki na leki batu basekaka ngai. Via pasi yango wana. Natali mama na nga. Lokola ngai. Natali leki na ngai. Lokola ngai. Bana mama leki. Lokola ngai. Vi mobimba. Soki pasi eye. To mona kate esika ko simba te. Balobi soki pase. Olukela yango nazala na noko. Na yaya baninga bazana ba yaya na bango ya mibali baninga bazana noko na bango soki passé na yo ezalaki opprobre soni confusion avenir na yo ezala glorieux. Oh amen. Possibilité ezali hein? Possibilité ezali passé à soni mais avenir glorieux. Possibilité ezali besoin nzambe yango wana. Solution codigo ezani crainte ya nzambe. Pe kotambola selon commandement eloko musute. Na bangi nzambe na bangi nzambe. Soki passé tangu nyonso ozobondela ata na matiti nzambe passé mpona comprena te nini vi na ngai nalekisi vi na nga pamba nzambe avenir ezala glorieux nzambe mona ngai ata na tongo nzambe mona ngai ata na tongo ata na pokwa nzambe mona ngai soni oyo eleki nalia kaka na pasi nasipotaka kaka makambo mosusu makambo mosusu ozomona mpona nini moto kosuwa mino esika kosimba eza te bafingi yo oza oblige kozwa kaka. Amen l'église. Esika kosimba eza te oza oblige soki na boyi nazwa kaka naza na nga kaka mbwa me motema na yo eza wana te soki nazalaka na eloko ya kosimba ata na maboko na loboko ya mutu oyo naozwa eloko te besoin ya nzambe yango wana passé ovivre te passé ya opprobre avenir na yo ezala toujours ya opprobre te besoin ya nzambe alinga transforme biso ata ofanda na kiti te ata une fois nzambe abimisa yo na potolo. Oh amen. Possibilité ezali kofandi so na kiti ofandi pe na kiti olobi ngai pe na fandi na kiti ngai pe na le oli otondi pe otiki biloko ozelaka te bato soki bakei mpo biloko ezalaka yo moke ifo kozela bato bakei apres obandi kolia okoma na possibilité. Tem a possibilidade. Baninga basi baye. Os outros baninga mibali baye. As outras venham. Obimisi biloko bole botondi. Mas aí as coisas comem, fiquem mususu etikali. Ainda resta mais. Oye ba obimisa tiki opesi mutu aye kotala yo. Oh. For te visitar.
obimisi tike Deste sans que táxi, boswanela yango sem discutir. obimisi yango opesi moto akei Vais fazer sair possibilité ezali a possibilidade. hein? ezali mpe A possibilidade. ezala te mobali yakopesa tike surtout soki mama na yo moto Homem, ayaki venha dar passagem. okoka kosenga te Se é tua mãe, não estás a conseguir. mbongo pedir. nyonso yango yawa Todo bapesa yango tike bato bakolia nini vão dar passagem ao Mbongo, que vamos comer. ya badijmu wana ya paster yafa Aquele dinheiro dos dias, ye moko avandeli wana o pastor já sentou aí. bongo teresa ozwi yango ifo kotuna nga nani Recebeste nazwaki deixa deja me nyongo perguntar. nasombi bashapa Já peguei que olelaka kaka comprei chapa. mposa ya kozongisa yango Choras somente. me na Vontade de maboko voltar. Mas nas mãos não tens nada. mposa ya kozongisa mbongo wana Vontade de fazer voltar. me na maboko eza te Mas nas mãos não há. soki nga teresa naza nango Se eu, irmã Teresa, nakoyebisa yo te nazwaki mpo na ezalaki pene na ngai vou te dizer naza nango eu peguei. nazwi combien 5 soki olobi tika te nazwaki mpo na kokaki kotelema te Se você disser Bom, agora, amor. vai dizer, eu peguei porque não conseguia me levantar. nazongisi yango Vou fazer voltar. ouverture eza eloko ya kosakana nango A te abertura não é coisa de brincar com ele. tika kote fechar yo moko Deixa se fechar sozinho. enemi akanga yo mpo yo moko moto obara obarikada O inimigo te prendeu porque você que começou a se prender. awa bato ya koyina bakoki kozala te Aqui não poderia ter pessoas de inveja. bato ya kindumba balinga bazala te De odiar pessoas de prostitutas. ya komela masanga bakoki kozala te De beber, bato ya kotonga surtout ntango ozotonga mpe osilisi Vai fofocar. nani amelaka masanga nani Quem bebe? o mwa oyo nameli masanga Quem nani consome bebida alcoólica, este mês eu bebi. nani grâce ya ngai yake wapi Onde ake na niko niko abimisi ye ta faze ke kokenye kenye kokenye grâce ta onde foi faze ke niko nde azosala réunion ya musique na telefone tá fazendo reunião de música no telefone. soki pokwa ezala ntongo ezalaki ya soni Sim, manhã foi de vergonha. avant moye ekota ata gloire Antes de oh amen avant moye ekota il faut gloire Antes de estabelecer o sol, tem que haver. na maboko ya motu Na mão do gloire na maboko ya motu na mão de homem. oleli naleli na maboko ya motu oleli Nas mãos do homem. Glória. É choro. A glória. il faut kotambola selon crainte Tem que selon mibeko ouverture pamba pamba Abertura eza bongo do tempo. É assim. si les temps passés ont été couverts d'opprobre, les pays des Abyloniens et de Nephtali, les temps à venir couvriront la contrée voisine de la mer au-delà du Jourdain. Oh, yo, au monde la gloire et pas baninga kuna. Você Côté vê wana, ba voisin. Ndenge gloire ezo couvrir bango ozomona. os vizinhos. Mais yo, Com a glória estão lhes Soni na Soni. Mas você é sua vergonha. Les peuples qui marchaient dans les ténèbres, O povo que anda nas trevas. ouverture, soki nzambe afungoleli yo. Se Deus abrir. Voyez une grande lumière. Bato batambola na molili. As pessoas que andam nas Bango trevas. permiso. Eles Tomoni. também os olhos. Vimos. Batambola ata na buto. Andam mesmo. Batambola ata na moi. Mesmo de Sur ceux qui habitaient le pays de l'ombre et de la mort, l'autre kaka kufa, bokufa kaka. sonham somente que morrem. Une lumière resplendit, lumière engalie. A luz estabelecer. Les jours qui pesaient sur nous, mikumba oyo, nini ezali kopesa sur yo. Os olhos. Vi nyonso eza na eloko epezaka sur ngai. por ti. Besoin ya nzambe na venir ezala lisusu te. Desejo de Deus que Les bâtons qui frappaient son dos, babetaka yo kaka. te batem sobre Balobaka kaka mabe mpo na yo. falam mal de ti. Balobi nyonso wana eza biloko ya passé. Disseram que La tudo verge aquilo de celui qui passado. t'opprimait
chicote oyo bapesaka na moto oyo anyokolaka yo Aquele enemi. chicote que prende só que te faz Si la sofrer. brise comme la journée de Madian. Nzambe abuki yango. Deus quebrou. Soki Nzambe afungoleli yo, Se Deus abriu isso, oyo ebetaka yo ekozala lisusu te. aquilo que te Oh, faz amen. não vai existir mais. Oyo ememaka butu ekozala lisusu te. Aquele que leva Oyo anyokolaka yo wana aquele que te aokoka lisu te. não vai conseguir Na mais. justice balobi nakosangisa bango lokola mutu moko nasilisi bango. Vocês se vão juntar como Wana ifo ezala avenir pase banyokoli yo. Mais avenir mbula oyo tozokende wana ezala lisu bongo te. Sala makasi na matiti Nzambe oyo namoni mbula oyo pase na ngai eza boye te. Nzambe nalingi lisusu te, nalingi lisusu te, nalingi natambola selon yo. Eu quero andar somente no seu caminho. Bilamba oyo ya bitumba Essas roupas de combate, nyonso batia yango na moto, todas se foi no fogo queimado. ifo ezika. Tem que queimar. Ouverture Abertura ezali mpo na mutu mosusu te, não é para outra pessoa. ezali mpo na ngai. É para mim. Car un enfant nous est né. Nani yango apesaka ouverture? Mwana oyo abotama wana. Quem dá abertura é aquele filho que foi nascido. Un fils nous est donné. Aquele filho. Mutu afungolelaka bato biloko ekangama wana, Aquele biloko filho que elelisa wana. as coisas que faz. Aza mwana mobali. É o filho. Et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de paix. Mwana mobali wana. Aquele filho de homem. Ye nde azali ouverture. Ele é que é abertura. Yo koloba te nazwi moto nazwi ouverture. Não diz que. Koloba te nazwi mbongo nazwi ouverture. Nazwi santé nazwi ouverture. Receber Te saúde, receber abertura. il faut kozala na mwana wana Não, tens que ter oyo aquele abotami filho que foi nascido kati na ye dentro dele, nde nyonso efungwamaka. onde. Soki oza na eloko moko koloba te ete nazwi ouverture. Não diz que recebeu. Ouverture eyaka na nzela ya mwana oyo abotami. Abertura vem somente Ye wana daquele akufa filho que foi ntango nascido. ozoluka ye okuta libanga balongoli. Aquele que morreu, quando você está à busca dele, vai encontrar. Koloba te oza na eloko oyo nazwi ouverture. Não diz que tem alguma coisa a receber abertura. Caminho de filho de homem, oyo babengi Emmanuel. que é chamado Emmanuel. Ouverture égale Emmanuel. A cobertura é igual a Emmanuel. Dieu parmi les hommes. Deus Dieu avec no meio nous. dos homens. Deus conosco. Nzambe aza na biso. Deus que está conosco. Soki oza na ye Se você tem ozwi ouverture ya biloko nyonso oyo ekangama recebeste a yo. abertura de todas as coisas que foi fechada. Nalotaka te, Não sonho. nakomprenaka te, Não compreendo. nalongaka te na vie, Não vence. nabalaka te, nabotaka te, Não mando, não natekaka te, nasombaka te, Não vendo, não compro. tokufaka kaka, nabelaka kaka. Temos somente doença só. Maladi ekosila ndenge nini? A doença vai acabar como? Il faut recevoir mwana oyo Tens que Emmanuel, receber esse filho Emmanuel. mutu mosusu te, Outra pessoa. eloko mosusu te, Outra coisa. bobele Emmanuel Somente o na Emmanuel. nzela na ye No caminho dele. nde ouverture ya nyonso oyo moto azala Onde nango a mposa. abertura de tudo que o homem deseja. Ouverture égale Emmanuel, Dieu parmi les hommes. Cobertura é Dieu igual a avec Emmanuel. Deus no meio dos homens. Ecclésiaste Deus conosco. 12:15. Eclesiastes 12:15. Crainte, A crença, observation observação ya liloba na Nzambe. da palavra de Deus. Na verset 15 ya Ecclésiaste 12. No versículo 15 de Écoutons la fin du discours. Crains Dieu et observe ses commandements. C'est là ce que doit faire tout homme. Parole du Seigneur. Senhor, Banga Nzambe, tema Deus, batela mibeko na ye. obedeça a palavra. Yango nde mutu nyonso akoki kosala. É tudo que o homem pode fazer. Nalingi ouverture. Quer abertura, Banga Nzambe, tema Deus. batela mibeko. Guarda os Yango nde mandamentos. mutu nyonso akosala. É tudo que todo homem pode fazer Po ete olonga na vie. para vencer na vida. Eloko oyo elelisaka yo wana. Coisa que te faz chorar, Obangaka Nzambe te. não temes a Deus. Mutu abangaka Nzambe afingaka te. O homem que teme a Deus não teme. Ayinaka te. Não Alobaka mabe te. Não fala Asalaka mal. mabe te. Não comete também mal. Me soki osalaka mabe, Você praticas o mal, me olobi na bangi Nzambe.
Mas dizes que mukolo moko te ouverture na vie na yo. nenhum dia abertura. Mutu akokosala na ye azwi mbongo. O homem pode fazer. Akozala discret alobi nga mpe naza na nzambe nazwi ouverture. Ficar distraído a dizer que eu também En tout cas nyonso naza na yango ezosimba. eu tudo que tenho, dá certo. Ouverture égale Emmanuel. Abertura é igual a Emmanuel. Ye nde abongisaka. Ele é que melhor. Po oyo kozwa ekopesa okimia. O que você vai receber vai te dar. Aza maître ya kimia. Ele é mestre da paz. Me oyo mosusu ozwaka wana Mas aquilo que você recebe epesaka yo kimia te. não te dá paz. Epesaka yo kimia te. Não te dá paz. Kende koyiba soki ozwa kimia. Vai roubar se vai receber a paz. Kende kobunda soki ozwa Vai kimia. lutar se vai receber a paz. Kende kotonga mutu apres omoni ye azoya soki okozwa kimia. Vai ezalaka bongo pessoa depois lhe veja se vai otongitongi mutu apres omoni ye vai fofocar. ozwi kimia ya solo na motema. Vai receber a verdadeira paz. Okozwa kimia ya solo Vai receber a paz. olala Vai dormir. melisa mutu poison Faça beber ezwa te. veneno na pessoa, dando certo comunhão. ezwa te. Dando certo comunhão. Okozwa kimia Vai receber a paz. tika nzambe apambola yo. Deixa que Deus intervenha. Tika nzambe apambola yo. Yebisa munyinga ouverture ezali kozala na nzambe. Diz a outro, a abertura é estar com Deus. Yebisa ye lisusu Diz a mãe, a abertura é estar com Deus. soki oza na ye te. Se você não está Yebisa com munyinga Ele, soki oza na ye te se você não está com Ele, omizipi se cobrir. ya solo. É verdade. Soki oza na nzambe te Se você não está com Deus, okale miri ya sheriko yo moko na kati fechar ezalaka mpe fogo. mutu amikangeli ndako mpo na enemi A pessoa vai se fechar a porta por causa do inimigo. sikoyo ntango akobeta porte Agora, quando vai bater a porta, akuti yo te encontra lá, tala ndenge akosakade yo. vê como vai te fazer. La vraie ouverture Verdadeira cobertura. il faut miso epai ya nzambe É somente os olhos a Deus. kanga miso oyebisa nzambe eloko moko Fecha teus olhos, diga oyo ozwi eza ouverture isso que recebeste, abertura. ou bien omizipa lokola na miri ya